Communauté baptiste du fleuve Congo et Zami Awa, na ville province de Kinshasa, précisément na Itaga, et Kokisi Nonantan, na yango Lingala Facile Journal Impact et Idéologie, et s'intéresser na historique na yango Benjamin Panzu, leader ya Kalunga, à Kitagi sur le terrain. Bandeko, babolingo, boye, babebo kangake, Georges Greffel, na Thomas Combert, bazalaki ba missionnaire anglais oyo bakotaka na Congo mboka na biso le 23 janvier 1878 na banana a partir ya embouchure ya fleuve Congo na province ya Bakongo. Bayaka ko sala poste ya mission ya Gombelutete na province ya Bakongo et sika ba pesaka papa Simon Kimbangu bateme pe bakomisaka ye diacre. Na 1912 bakitaka Kinshasa pe batongaka chapelle moko ya moke na commune ya Kintambo. Lokola ekomaki moke vraiment na 1915 batongaka temple ya liboso ya communauté baptiste du fleuve Congo CBFC na Mukuse sur avenue colonel Lukusa na commune ya Kalina lelo Gombe. Lokola Kalina ezalaki réservé uniquement pour na mindele ba noir bakomaki na bango ko banga ko kendaka kuna pona ko sambela. Na 1923 batongaka première église protestante na cité CBFC Itaga na commune ya Kisasa. Boye bake na époque wana ville ya Kisasa ezalaka kana ba commune oyo Barumbu Kisasa, Lingwala ex Saint-Jean, Gombe ex Kalina, pe commune Kitambo. Ezalaki dirigé na bango moko mindele ti na 1940 et sika ba prepara ki premier pasteur noir na kombo ya Jean Biembe. Mais 3 ans après kaka, pasteur Jean Biembe akufaka na ye. Mindele bazongela ki lisusu direction ya église ti na 1945 et sika ba prepara ki quelques noirs pe ba pesa ki bango mokumba e kokumbela masolo ezalaki ba oyo. Pasteur Mpeti, Pasteur Mokanza, Reverend Mbumbulu, Reverend Liolo, Reverend Dondo Mboni, Reverend Biola, Reverend Koli, pe Reverend Nestor Momwenga. Kasi lelo, motazo kambayango yeyo, Reverend Vincent Mobe, depuis 3 ans déjà, comme pasteur titulaire. CBFC Itaga, ebimisa déjà, CBFC Kitega, pe ba misusu na ba RDC Mobimba. Kobanda 1923-2013, non entend ekoki déjà depuis que l'église CBFC Itaga et banda kosala mosala ya nkolo mokili ata kobatira na bango makelete. Kutu balobi ke koyinda mabe du 21 juillet au 20 août 2013 na cadre ya ba festivité ya anniversaire oyo bakosalisa avec un pacte d'idéologie. Ete ya bino.